Zmanet.com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public ebandi. Ya mobala mandefa pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desarons. Amerika, Europe, Asia, Abidi Bibi, Esolakama. Amerika, Europe, Asia, Abidi Bibi, Esolakama. Amerika, Europe, Asia, Abidi Bibi, Esolakama. Amerika, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ndeko na nga, naza koyebiso, ndeko na nga, telema, tokende ko kotala na biso avis de public. Ndeko na ndako, telema, tokende, parce que lelo, ndeko, eza nde fête, parce que lelo, ndeko, tokosepela. Ye moko mpe oyebi ndenge avis. Note sali bambote na bino nyonso epai wapi boza kolanda biso. Bino tu boza bongo na France, Allemagne, Belgique, Espagne, partout na monde entier, bambote na bino. Nayebi boza kolanda biso de partout. C'est encore une fois votre humble serviteur Didier Masuki, moko na mandifa pembe. Salut à toi, Bertuel Kusungana. Vraiment, Nzambe apambola bino. Toujours na cadre ya émission na biso oyo, conception tosali ya kosola mpona makambo ya bacouple na biso. Vraiment, Nzambe azala na bino nyonso epai wapi bozali. Bopartage yango, bokota kota, tosolola. Salut à toi, ma consoeur Anima Kwakala, la fille du moment, Anima Kwakala Makwax depuis Canada. Nabosani yo te, bambote na yo ebele epai ozali, Anima Kwakala. Tu sais que Didier Masuki, couple ya Didier Masuki balingaka yo mingi. Bambote mingi epai ozali, hein? Anima Kwakala na Canada, bambote na yo epai ozali, mwasi ya singe blanc, Anima Kwakala. Donc quand on dit singe blanc, oyebi ke singe blanc mpona biso ezalaka bongo, tobengaka mbala ya Anima Kwakala singe blanc. Donc voilà, bambote na yo epai ozali. Salut à toi, Ebwakadi, bambote na yo. Lelo tokosola toujours ndenge ezala kaka makambo ya couple oyo. Boyebi ke na moment oyo bacouple eza mpenza malamu te, eza stable te. Na bapoto toza baproblème trop, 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 trop na bacouple, badivorce, bato kobela. Yango tozwaki conception oyo tosolaka sur le couple congolais, oyo topesi bongo nkombo ya "Sauvons nos couple congolais". Merci, merci, bandeko na ngai. Lelo tokobeta lisolo moko ezali vraiment un peu triste, c'est vraiment triste. Elekaki na couple moko awa na Suisse. J'espère bomoni titre oyo totie ya bato oyo toza kobengisaka na bandako, baza mpe linde bato oyo baza koluka mpe baproblème na bacouple na biso. Émission na biso ya "Sauvons nos couple congolais", bandeko, ezali mpasi na sir. Bomoni titre oyo totie wana ke tosalaka attention na bandeko oyo toza kobengisaka na bandako. Bandeko oyo toza kobengisaka na bandako, chers amis, bazali mpe parmi bato oyo bazali kotia bacouple na biso en péril. Pourquoi? Tolobaka mingi basi bazalaka mabe, toakizaka toujours basi, basi bazalaka mabe, basi bazalaka boye boye, basi bazalaka boye boye. Merci à toi, Sebi Ndombasi. Merci na bino bato bozolanda na Angola kuna, hein? Bambote na bino tout, famille lelo bozolanda nga depuis Angola. Lydia Lubaki, Lydia Lubaki depuis Luanda, ozokolanda nga. Merci epai ozali, Lydia Lubaki. Merci epai ozali mpenza. Donc Didier Masuki, nabosani yo te lelo. Lydia Lubaki wana, motema mpenza ya mwasi na nga, super Anita lelo. Donc pire masane bakoli ensemble, donc basali makambo ensemble na Angola, na Luanda. Voilà. Je m'excuse, Maman Mobini, naza en pleine émission. Naza déjà en pleine émission, s'il vous plaît. Benganga après, parce que naza déjà en pleine live. S'il vous plaît, Maman Mobini. Merci, voilà. Ndenge na bande koloba. Toza lisolo moko tokobeta lelo esali mpasi. Bato oyo tobengisaka na bandako, eza na couple moko. Moïse Gracia, bonsoir à toi. Eza na couple moko, mwasi na mobali. Nde toyaka poto, tosala baparcours, bapays ebele. Alain Moins, salut à toi. Keti Kete, bonsoir. Ah, obungi mikolo oyo. Ma sœur Déborah, salut à toi. Mwasi na mobali bavandaka. Sœur Wivine, naza en pleine émission, s'il vous plaît, benga ngai après. Sœur Wivine, naza en pleine émission, s'il vous plaît. Voilà. Boyebi ndenge toyaka poto, mwasi mobali, toutaka bamboka de gauche à droite. Salut à toi, maman Antoinette Samba, salut à toi. Boyebi nde toutaka baAfrique, ntango toyaka poto, toyaka mboka na mboka. Okozala oyo akoma sable na Suisse, outa mboka moko boye, soit touti Allemagne, soit touti Suède, soit touti Danemark, ti na ndenge oyo akoya na mboka Suisse, stabilité esali, et puis ovandi. Couple wana bazali na problème moko boye, bavanda na bango mpe mwasi na mobali. Mwasi aza moto ya balosambo mpenza. Wana esalama awa na Suisse. Mwasi moto aprière makasi, ndenge akosakana te, asambelaka mpenza, asambelaka makasi. Donc à part kosambela makasi, mwana mwasi wana azalaki mpenza oyo tobengaka mosantu, donc vierge. Azalaki mpenza vierge, abota te, ayebi mibali te. E mwana mobali wana akende kobala mwana mwasi wana, abalaki ye, avandaka mpe na poto awa, bavandaka na bango bien kaka ndenge bavandaka. Voilà, mobali mboka moko awutaka avant aya kovanda na Suisse awa, mpo bakóma esika mwana mwasi na ye azalaki na connaissance, bayebanaki na mwana mwasi moko boye. Mwana mwasi wana mpe, ntango garçon oyo ayaka, mwana mwasi wana ayambaka ye bien na ndako. Mwana mwasi wana ayambaka garçon wana na mboka oyo garçon awutaki avant, ayamba ye bien. Donc alakisa ye mpenza poto, mokanda kosala boye, kotambola kosala boye boye. Mais epesaki te, mwana mobali wana emambo esima te na mboka na abimi, ayeli ovanda na Suisse. Na Suisse mpe wana mambo evandi, alaki kobala fille wana, bavandaka na bango bien bien. Jour mosusu kati batambolaka, mwasi na mobali baotambola na bango, baza kotambola, mwasi bazosola na mobali. Mobali: "Bon, nga nazobima." Mobali abimi, ozalaki place mona ndako moko, bakosola bien. Mobali abimi, nonga azobeta mwa tour nake tour côté moko. Salut à toi, Papi Michopo Kimbembi, salut à toi. Esther Rodriguez, salut à toi. Mobali abeti tour, abi: "Bonga nazoyanga." Na beti tour, atiki mwasi place baalaki ti, atiki place yango, mobali ake ebeta ne tour. Mobali ntango ake kobeta tour boye, abimi kaka moke, ba téléphone ya mwasi esonner. Salut à toi, Laki Semole, ezali nde makambo kaka ndenge olobi. MKD Lufankenda, bonsoir à toi. Raïd Nzouzi Defa, salut mon frère, salut, plaisir ya mona wana émission. Voilà, téléphone ya mwasi esonner. Bolanda histoire oyo bien, bandeko na ngai, bomona badégâts nini eza kosalama na bacouple na biso mpona bato oyo toza kobengisaka na bandako. Téléphone ya mobali esonner, ya mwasi pardon. Mobali abengi mwasi: "Ah chéri, boni?" "Ah bien." Mwasi acomprendre, mais mobali toti kokabana kaka kala mingi te, téléphone eleli lisusu. Oyebi, soki mobali abengi yo, osentir comme si conversation mo neti ya mwa bien, okondima toyamba ye na ndako. Atuni mwasi, mwasi mpe kosambela makasi, ayebaki vie ya mibali te. Mobali na ye ya liboso ya vie eza tata wana, mobali na ya ndako. Na moment wana bazalaki na bana mibale, bazalaki na bana mibale. Ntango makambo oyo eza kosalama, bazovanda, bazovanda, epesi ke bon, mwasi yango aya, mwasi andimi ti. Mobali azwi mwasi wana, atie na voiture. Avant kuta atie na voiture, ayebisi mwasi abike ndenge eza boye, abumisaki batéléphone na biso, mais ecoïncider ke azoluka adresse, nga moko mpe nakutana na nzela na babagage na ye, ma valise na ye, azoluka aya na ndako. Mwasi abi: "Zwa ye." Salut à toi, Katika Yen. Papa Edgar, salut à toi. Emmanuel Ngina, salut à toi. Sandi Bio aspect okende wapi mama, hein, les grands journalistes ya monene Sandi Bio aspect, tokosola après. Mwasi alingi bayamba ye, bazwi mwana mwasi wana, baye na ye na ndako, baye na ndako, epesiki bon mikolo bazalaki na bango bien, ba première semaine, 2 semaines, mwasi yango azalaki nanu bien na mwana mwasi ya garçon wana. Epesi soko efa azongela babiloko na ye atikaki, bagage na ye, babiloko soko atikaki na ndako ya ville oyo awutaki. Azongi na ville yango, epesiki ateka biloko na ye na ndako oyo azalaki nango. Ateki babiloko na ye po azwi avant na Suisse, ateki babiloko na ye tutututututu, azongi. Biloko ezalaki ya mike mike, azwa, azwi yango mpe aye nango na Suisse, mwa babilamba, babiloko ya minene, bakiti, babiloko to ndako atekaki na ye zala to afatu bo atekaki yango. Ntango azongi na Suisse, bakomi ndako moko, oyebi awa mpe bamboka Poto ndenge ezalaka, faut dossier na ye ndenge ayelaki, fallait quand même badéclarer na mbila ke toza na motu boye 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 boye, ntina ndenge motu wana mbila kopesa ye séjour, ntina ndenge mbila koreconnaître makambo na ye. Akomi kovanda na ndako na bango. Ah, kovanda boye, mwasi mpe ndenge akomi kovanda na ndako na bango, asali mwa baconnaissance na bato ya libanda te, asali mwa connaissance na couple moko boye. E mobali wana mpe aza homme de prière, asambelaka makasi, azali diacre na église mobali. Mwasi mpe asambelaka makasi, mwasi kutu bana bomwana katala, abali fille wana vierge, ayebi mibali te, abali vierge, ayebi mibali te. Bazovanda, ntango bandi kovanda, ah, mais bandeko na nga, mwana mwasi wana abandi kokomisa mwasi oyo ya ndako oyo ayambaki ye na ndako, abandi kokomisa lokola mbanda. Ah. Sikoyo ndako azocomprendre te, mais akomisi mo lokola mbanda po donc ekomi yango bambwakela, ekomi nkolo ndako kosala bomuno bajeton tututututu. Mwasi nkolo ndako azocomprendre lisusu te, aloba nde boye, azolinga koyoka ye te, aloba boye, azolinga koyoka ye te, akomisi lokola mbanda nene ndako. Nkolo ndako azocomprendre lisusu te, mwana mwasi wana, mais qu'est-ce qui se passe? Mobali sikoyo, soki mwasi aexpliquer mobali, mobali oyo akotelaka mwasi na ya ndako, mobali akomi kokotela mwana mwasi wana, donc ekomi dégâts na yebi bino, donc ekomi dégâts na ndako. Donc mwasi kolo ndako akomi mal à l'aise, mwasi akomi mal à l'aise, ekomi lokola neti ke bakomi kovanda basi mibale na ndako. Couple ezalaki bien, bolanda lisolo, donc couple ebandaki bien, boyoki bien, bazalaka bien na ndako na bango, bakoto bana mibale, mwasi asambelaka, mwasi wana pa abota na garçon wana ayebaki mibali te. Mobali na ye wana ndako, motu adévierger, azalaki moseka. Oyebi ke biso normalement na culture africaine, soki obali mwasi oyo aza nanu vierge, bapesaka dot deux fois. Dot ezalaka ya mbongo ndenge ozobala ye, mpena ndenge aza vierge, virginité na ye mpe bafutela yango mbongo. Normalement mwasi mwa oloba eza te, alobela mobali, mobali yango okota nde kaka mopaya wana oyo bayambaki. Ah, mopaya yango mpe asala connaissance na ye, akoma kokende kotongaka mobali, mwana mwasi wana baconnaissance oyo asala na libanda, couple moko boye, mama moko boye. Bonsoir à toi Junior Bakengela Kimbembi Pichuna, bonsoir à toi. Mwana mwasi akomi oyoka, akomi kofinga ye, donc bocomprendre kaka wana mikolo, bocomprendre. Donc mwana mwasi azokoka lisusu te, me na ndako na nga moko boye, soki ayebisi mobali, nayebisi mobali, akomi na camp ya fille wana oyo bango baza koboma na ndako. Et puis soki mobali aza te, fille wana koniokola mwasi wana kolo ndako pene, donc komaltraiter, kobwakele bajeton, ekopesa ke mwasi kolo ya ndako na mwana mwasi bayambaki na ndako bakomi babenemi, bazoyokana susu te. Soki mwasi oyo bayambaki ake libanda, abandi kotonga mwasi oyo ya ndako, mais impossible. Sikoyo lokola mobali wana basambelaka, fille oyo bayambaki, salut à toi Elizabeth Lubemba, fille oyo bayambaki azalaki obligé akenda mpe na église oyo bango basambela, po bango bayambi ye na ndako, bakomi mpe okenda même église. Couple oyo mwana mwasi wana mpe akendaki libanda kosala connaissance ya bango, bayebanaki trop, bango mpe bakendaka na même église. Mobali sikoyo aza madiatre. Sinon, mais jour mosusu epesaki ezalaki benda bika. Donc mwasi alobeli mobali kino tala moto yambaki te, akomosala biso boye, akomosala nga boye. Elobi mobali atomboki, abeta mwasi ya ndako na niveau moko impossible. Bozoka abeta ye mpenza, kobeta, abeta ye mpenza na niveau moko, mwasi ake kolamukela na hôpital, ake kolamukela na hôpital. Wana kobeta ya liboso, wana kobeta ya liboso. Omoni, mwasi amesana koservir mobali na ye ndenge ezalaka. Soki mobali awuti mosala, mobali soki aye, alongoli elamba, azalaki bien mpenza na couple na ye, bien na mobali na ye. Soki mobali aye, alongoli elamba, ayambi ye: "Chéri, kokolia nini?" Boye boye. Salut à toi, Mami la Douce, bonsoir à toi. Ayambi ye mpenza bien. Sikoyo ntango adécider, wana abeti mwasi, mwasi akendaki hôpital. Ntango azongi, abimi, aye na ndako, ayekuta ndenge mobali aliaka, ayekuta basani eyelaseke mobali awuti kolia. Donc baservi mobali fufu boye boye, mais na sani oyo mobali alelaka, balie. Siko biloko ndambo etikali, evandi na nini. Mwasi acomprendre, mwasi ataka comprendre amoi oyo mystique nini yango boye. Mwasi acomprendre, atuni mobali, mobali afâché, mobali akomeli na kan fille wana mosusu. Nzoka la fille oyo bayambaki na ndako na famille oyo yaki na kosalela connaissance ya libanda, bakomi na bango complicité ya mwasi oyo ya ndako. Mobali mpe akotini na complot na bango, donc ayini mwasi na ya ndako na esi bino. Mais catastrophe, catastrophe. Jour mosusu kaka ndenge ezalaka susu, kaka bajeton, kaka kofinga mwasi ya ndako, baloba na nsu te. Soki soko mobali ya Jean aza na ndako, ebanda kosala ndenge nini? Soki mobali aza na ndako na poko ya boye, la fille okomona aza kosala semblant neti ke bazalaka bien na mwasi oyo ya ndako. Omona kosala semblant neti bazalaka bien. Ah, mama Dingandi, boni eseri? Donc tia kombo te, puisque boyebi ke mpo na ntina ya respect, neti kasolosa mwasi ya ndako bien, Kingandi bien, papa un tel, un tel, papa, ah, na biso bien, eh, boni ya bien, mama boni. Mobali so ayebaka te ke zoni, mais soki mwasi ya ndako abandi koyebisa eke non, tala, salenga bombole mona sika bi non, tozalaka ne bien, songa naza kosolaka bien, mona kosolisako bien, mona beti mwasi, kobeta mpenza ya kaka obi kobeta, kobeta. Jour mosusu abeta mwasi à l'agonie, mwasi akema na hôpital à l'agonie mpenza, à l'agonie. Sikoyo mwasi abimi, esali sikoyo somo. Amoni azoma place nakende kolela te, aleli na famille, alobi famille epekisi ye plusieurs fois, abiki non, lokola akomi kobeta beta wa bopona mwana mwasi wana, tala, bomano libala yango, yaka nango na ndako, yaka epai oza na famille na yo, sinon aya koboma yo pamba. Donc famille ekoti mobulu ya kosakana te. Donc bulu ye ekoti na couple ndenge kaka bayambaki fille wana na ndako, ndenge kaka bayambaki fille wana na ndako, famille ekoti bulu yeke. Ale mwasi sikoyo otaka bino hôpital, atalaka ndako misala bo testino, ake na famille wana mpo bayebani mpe na monana na couple na bango. Ake na famille oyo fille wana acréaki connaissance ya mama wana na mobali na ye. Mwasi sikoyo ndako ake kotuna kuna: "Mama, nini ona ekuta kuna ndako boye? Namoni boye boye." Mbala mo mwasi wana, mama na oyo ya libanda oyo asala connaissance na fille oyo bayambaki, hey, akamasa mwasi oyo ya ndako: "Hey, zoba, hey, ozoboma libala opamba, ozosede libala no kaka boye, oza zoba. Balambelaka mobali, basalaka boye, basalaka boye." Mwasi: "Mais nga nasali mobali lokota, tala sikoyo libala ya kufa." Mwasi azongi na ndako, mobali ayengo. Donc mobali ayengi soki osentir ye te, soki olobi kaka likambo na mona mwasi wana, mobali abeti, mobali asali boye boye. Donc mawa mingi. Salut à toi, mama Minouche Jetumika, salut. Donc ozo comprendre likambo ndenge eza, couple ezalaki bien. Salut à toi, Karine Ditu, kimia na Nzambe azobatela, merci. Mama Jema Tumbi Yabanga, salut à toi. Donc couple ekoti bulu yeki, bazalaki bien couple ya boka, bato oyo bayambaki na ndako. Nzoka la fille azalaki mpena envoyé spécial, azalaki mpena envoyé spécial oyo badongo préparé par monde de ténèbres. Baprépare aya kokɔta na kati ya couple wana mpo aya kopanza couple wana. Azalaki mpe na envoyé Chocopic Kalonji, salut à toi, salut Elisabeth Lubemba, salut, salut, salut na bino tout. Azalaki na envoyé spécial ya diable oyo diable atindaki mpenza, mpo bayebanaki na bango na mboko bawutaki. Mais nzoka la fille azalaka sikoyo, azalaka ne ndoki, azalaka ne ndoki, aenviaka sikoyo couple oyo ya mwana mwasi wana na mobali na ye. Donc siko mission na ezalaki aya kopanza couple na bango. Mission ayelaki yango wana, bandeko. Mais heureusement la fille, mwasi ya ndako, asambelaka makasi na ye biso na famille eyini ye. Donc mwasi sikoyo ya ndako, un moment donné akomi na makanisi ya mabe na niveau moko aboma me mobali na ye oyo ya ndako. Mais mobali azonga vierge, ye moto kobotisanga bana oyo, nayebi mobali na libanda te, nasalaki mabe te, natrichaka te, eloko mobali. Mwasi akomi na niveau moko neti aboma me mobali oyo ya ndako. Donc akomi na kulumaki, akoma kaka kindumba, alosala kindumba, alokosa mobali ya ndako, mpo mwasi azokoka susu te. Donc mwasi oyo bayambaki na ndako azwi mpenza place, azokoka susu te. Donc mwasi, donc moyen te, makanisi mabe ekomoye. Donc na minute wana, soki mobali moko asepointaka devant na ye, liboso na ye, mwasi na yango akende yango sala bozoba na couple, akei mpo ani pasi ekoma déjà ya mobali na kokobeta. Kanisa homme de Dieu, mobali na ye homme de Dieu, diacre d'église, mais akobeta mwasi. Salut à toi Nana Ekala Bafonda, donc mille salut à toi Ali de la Grande, salut. Ekomaki impossible, opesi mwa mbo aboyi. Botala bato oyo toyambaka na bandako. Jour mosusu babandi kopanda sikoyo mobali wana sango komu kaka abimaka na fille wana, abimaka na fille wana. Nzoka papa bato oyo ya ndako abima na ye na fille wana te. Sango ekokoma na église. Ah, mama wana siko oyo ya libanda, sango kuta mpe ekoma, ekomaki nano ndenge bamama na oyo ya libanda, mwasi na mobali bango, mpo na bango lokola mobali akomaki koyina na mwasi na ndako, mpo na bango, na mutu na bango, bakanisi kaka que non, donc mobali wana akomi kobima na fille wana oyo bayambaki na ndako. Jour mosusu kaka na assemblée boye, ba ah, nga naza likambo ya koloba. Non, église oyo evandi ni mpo naloba, mpona na likambo nasoka na diacre. Mama na telemi o oh, tosambelaka, eza lingomba, amoni ko kobangaka Nzambe, mais mwana azomona clair te entre papa diacre na mwana mwasi oyo bayambaki na ndako, mpo tozomona bango mpenza clair te. Mikolo nyonso baza na ye, mpo baza na ye libanda tu na banzela, baza na ye na bavoiture, eza malamu te. Ya solo eketikete oyo tozomona bien te, seke bobimaka église ekomi oh non, mais ah, soki boye, ah, diacre, ah, boye, ah. La fille sikoyo ayaka église te. Diacre abi: "Bon, ok." Devant bato, bato ebele na ensemble, diacre ayebisi mwasi na ndako, mwasi na ndako azalaka na bike: "Mama, yo bima na yo, ezala te ko oyo ozalaki awa." Mwasi ya ndako abimi na ye, ake na ye. Diacre azwi sikoyo telefone na ye, bato tu bazoyoka tie haut-parleur, abengi sikoyo la fille. La fille ayaki église, atikalaki na ndako, abengi ye, abiki ngandi: "Mama, est-ce nga na yo tozalaka mwasi?" Apana nokutu mobali, avant, pardon, pardon, avant kutu mobali ya tuna bongo, pasteur ntango abeti, azwi, abeti, ayebisi mwasi wana: "Bozwa numero oyo, bobenga ye, botuna ye." Bato église babeti numero la fille, babengi ye: "Ah, mama, boni?" "Bien, bien." "Eh, obike yo na tomona ko mystique, eh? Tomona ko mystique." Devant ma foi là, s'il te plaît, eza lisolo ya koinventer te, na okotela mwasi te, okotela mobali te. Landa émission bien ndenge tobandi avant oloba bona ete so obandi na ebandeli. Landa émission bien, ntango mo ozonga nsima, olanda yango bien. Babengi la fille: "Boni, tozomona oclair te na diacre boyeboye." Yoka mpe la fille: "Eh, mais eh, bato nyonso bozala mwasi na mobali." Abi: "Te, ngai na likambo ezalaka nango te, mais peut-être mo akwelaka ngai ye, ngai na ye mato mwasi na mobali te, likambo ezalaka nango te." Église nyonso bamoko nie. Ah, omoni, omoni, bozokotela fille ya bato po nini? Elene Mvuzi na Lyon. Elene Mvuzi, yoka likambo oyo bato tobengisa na bandako ndenge baza bakoseme ba trouble ba couple ya bato. Elene Mvuzi, hein? Landa lisolo oyo bien. Bato toyembaka na bandako. Eglise sikoyo bamoko ah, omoni diaka bato abimaka nde na ye te. Eloko nini esalaki ke diaka abima na ye te? Azalaki na bonzambe. Ye ayambaki mwana mwasi wana na ndenge ya normal, puisque yaya mpe ya fille wana na mboko bautaka aidaka diacre makasi na mboko oyo azalaka yango. Na récompense wana mpe azwaki ndeko na ye ya mwasi, bayamba ye na ndako. Nzoka ndeko yango oyo bango bayambaki na ndako na Miguel Kamavatotoko, salut à toi papa Miguel, salut à toi. Nzoka bango moto bayambaki na ndako, nzoka kati na ye azalaka nde moto ya misala mabe. Nzoka enviaka couple na bango. Ayaki sikoyo na mission mpo kasi atiki mboka mosusu, aye mpenza yango na kaka na Suisse mpo adétruire couple ya bato. Vous imaginez, kaka mpo ya kodétruire couple ya bato. Sauvons nos couple congolais, bandeko na nga. Toboyi te ndenge ndeko alobi, ndeko ketiketa alobi, toyamba mabe, toyamba mpe te mabe, mais il faut beaucoup faire attention. Heureusement mwasi azalaki mpenza na bonzambe makasi. Famille eboyi ye ndenge mwasi, mobali akomaki koyina ye, kobeta ye po akotana kaka fille wana, mais la fille ateni le coup ti abomaki libala na ye te. Ti lelo bazalaki na bana mibale na moment wana. E na minute oyo bana 5, libala na bango evanda tranquille. Bozomona, donc mobali wana abimaki mpe na fille wana te, mais fille ayaki na mission na ye. Mais eloko nde ebomaki mission na ye, mwasi na mobali bazalaki bato oyo bazalaka uni, bayaki couple moko e batonda na prière makasi, baprière makasi. Donc Satan moya kota ezalaki te. Satan ayaki na koti, mais akoki te. Mpo nini? Les deux côtés bafongolaki porte te. Mais totia na bacouple lelo, bako mwasi akovanda yo na ndako, mwasi ma evanda yo na ndako, mais dega bacouple ya lelo tozomona kutu bamibali mosusu, omona ayami ndeko mwasi ndako, bazobima na ndeko ya mwasi, bacamarade ya mwasi bazobima na bango. Donc sauvons nos couple congolais. Bato oyo toza kobengisaka mpe na bandako, tosalaka attention na bango, chers amis. Bazopanza bacouple na biso ndenge osakana te. Moto mosusu ona environne couple mino na libanda, oyebi mpe bien, bosolaka babe, asolaka bino mwasi na yo na mobali na yo, nzoka ye mosusu alulaka mwasi na yo. Nzoka alulaka mwasi na yo, akosala par tous les moyens kotia baidées mabe na mwasi na yo. Ta jono tomonaki boyeboye, amona mosusu akozwile mpenza temps. Oui, keti ketobi, c'est ça. Couple soki boza na losambo makasi, ouais, mpe na bosolo, quelque soit problème, bongo na kokota te. Oui, akolonga jamais, jamais. Mais soki eloko wana mpo esalama, bacouple lelo ekomi mwa mpasi. Oyoka mwasi aza na bonzambe, mobali un pied dedans, un pied dehors. Ainsi mobali aza na bonzambe ya makasi, mwasi un pied dedans, un pied dehors. Satan osakana na bino, puisque eloko toloba yango mpe boyebi yango bien, eloko Satan alingaka te lokola couple eza te. Satan alingaka ne couple te, vie de couple Satan alingaka yango te. Souci eza vo aya apanzi bino, après ya tamboli araignée. Soki omona mwasi ndenge ayelanga mission, eza kwa Satan. Donc ndoki ya kovanda ya bino na ndako mpenza, aza kozwa sikoyo esprit ya mosali na Nzambe. Mais mosali na Nzambe akotaki na bajeu na ye te. Seulement mosali na Nzambe, lokola alingaka bato, alinga so mutu aza na ndako azala bien, yango bande kokipe fille yango bien. Yango soki mwasi nalobi ne mabe, emona abeti ma mwasi mpoka atika mopaya na azala bien, avivre bien. Ya solo, mama Jema Kimbi Avanga, faites attention na bato oyo boyambaka na ndako. Ndeko mwasi, faites attention. Mibali mosusu bango azokotela mbana na ndako sans koyeba. O mwana ya masaka, moto azali na kine, aye avanda mpa na biso, après na ntina ndenge akobwaka yo mpe mosala bango. Ntango place batikalaka, bolingo akosanga te mwasi na mobali. Sauvons nos couple congolais, tobatela bacouple na biso, bandeko nanga. Babiloko wana tu ezosala malamu mingi te na bacouple, ezosala mabe makasi. Sauvons nos couple congolais. Tala ndeko mwasi, libala ndenge okufaka pour heureusement do bonzambe eza na ye ya makasi mpona mwasi wana azobala bino, mobali nazwa ye vierge. Abotisi ye bana mibale, bayele bafille wana. Ntango ebana kobota mwana oyo ya misato, nde mwasi toujours mabolongo na se. Ndeko mwasi wana mpe Baswisse babengisi ye: "Bon, yaka, kende ovanda place boye." Bapesi ye place akende ovanda, tutututu. Na ndenge couple wana ayaki kozonga calme, baza bien ti lelo. Sikoyo bakoma na bana 5, mais diacre bato abimaki na ye te. Seulement que il faut tosalaka attention, soki diacre azala na babondeli te, mwasi mpe azala na babondeli te, nde akushaki na fille wana, elibala mpe elingaki kokufa. Omwana mpe mwasi ya ndako alingaki kodéconner, akasi mpe mobali mosusu libanda, abali kosala mpe bozonga. Bomoni? Donc voilà. Oui, Keti Kete, c'est vrai. Donc c'est ça. Tosala bino attention, attention bandeko na nga. Makambo so omona bozalaki na bino bina bacouple mingi ekufi lelo awa, ezalaki volonté na bango te. Bacouple ebele ezokufa na Poto, na Kini, na Kinshasa, même awa, ezalaki baposa na bango te. Leur besoin ezalaki bavanda bino na couple na bango, makanisi ya kobwana moto ezalaki te. Mais suite ya motu moko boyambaka na ndako, boyeba te, bozolia, bozomela, opirement se bokabala mpe bilamba, bozokende ambiance ensemble, nzoka moto aza koboma couple na bino ye wana. Ayelaki mission na ye na ndako na bino, bokoyeba te. Vie de prière eza te. Kama biloko ya kolia, atie bino soit eloko, soit atie eloko na ndako na kwe moko. Komona mwasi na mobali bokomi, nayebisi bino, kita kita, oyo ya mati, oyo ya kiti, oyo ya mati, oyo ya kiti. Mibali, mama Minushe olobi mibali fo basosolaka oyo eleka na bacouple, na bandako mpe na bafamille, mpo bato mingi bayaka koenvers bacouple na bino. Mais bien sûr, yango toza koloba. Ayo fifa yango live, voilà. Donc il faut vraiment kosala attention, chers amis. Tosala vraiment attention, bandeko na ngai. MKD Nufakenda, faut tosalaka attention. Mama Jema, hein, Kimbembi Pichuna, tosala vraiment attention, hein? Keti kete, tosala attention, bandeko na ngai, na bacouple. Ataka na obali na mwasi te, mais boza na lien moko na mwasi na bolinga bokende mosika, relation bokoma mosika, bobala na un jour bokoma bafiancé. Bosala attention na entourage na bino. Faites attention, tout le monde n'est pas ton ami, tout le monde n'est pas camarade na yo, motu nyonso amasano te. Faisons attention, mon cher. Tokomaka dedans wana, pire ngai wana, pire masa mais wana, ah, depuis bomwana, depuis Belgique, mais kati na ye oyebi te. Oyo ovivre na mwasi na yo, ye alinga bazala bona mwasi, mais ye azoka kovivre yango te, akolinga couple na bino te. Soki aza moto ya misala mabe, akolinga panza, akolinga panza. Omoni mama Jema Kimbi evanga ndenge avanda na mobali na ye. Yo ke okomi motema moto mosusu mosusu, même kokende ti ndako ya nganga mpo kopanza couple ya bato. Oke ntina ndako ya nganga kaka kopanza couple ya bato. Non mais ça se fait pas. Salut à toi, mon frère Abdul, Abdul Nganga, salut à toi, mon frère Francis Linaka, salut. Ezosala mabe makasi, bandeko na nga. Tosala attention na bacouple, attention, attention. Ebele mosusu bozalaka na bino bien, mwasi na mobali, boza na ndenge, boza na façon na ndenge bovivaka, boyokanaka, tovivaka boye boye, tosalaka boye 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 boye, ndenge Lidi alobaki na Lwanda na mobali, ndenge bavivaka na bango bien. Lidi alobaki bavivaka mpe baumeli, baza na bana na bango, mais mona masa moko boye ezoka mviaka couple na bango. Oui, Kimbembi Pichuna, la jalousie, c'est de la sorcellerie. Quelqu'un qui est jaloux, jalouse, c'est de la sorcellerie. Molimo jalousie, c'est la sorcellerie. Parce que ndoki, eloko ya liboso azala nango, c'est un jaloux. Ndoki, c'est un jaloux. Eloko ya liboso. Na Europe kaka te, papa Miguel, même na Kinshasa, partout dans le monde entier, pire azala susu te. Pire eza mwasi na yo, na bana, voilà. Na mosala na yo, yango wana bapire yo. Moto ya libanda, mbote mbote aye, vie de couple sukisaka bamasa libanda oyo ayela ndako no ndeko na yo. Moi, je vous recommande ça franchement, puisque makambo nyonso oyo omwana Poto awa na ndako na yo, masa te. Kaka masa oyo ozoyamba na ndako wana, lobi moto akoma mobali ya mwasi na yo. Kaka masa no bokela nde bafeti wana, ye moto akobalokela mobali na yo. Tozomona yango mingi na Poto awa. Triste réalité pena ya solo. Iget HB, eza kindoki. Eza kindoki, mama Esther Rodriguez likambo olobi. Mobali kolinga mwasi ya mutu eza kindoki. Mwasi mpe kokende kolinga mobali ya mutu eza kindoki. Surtout kutu. Surtout soki mwasi oyo olinga mobali oza oyebi mpe mwasi na ye bozalaki ba pire camarade. C'est de la sorcellerie en live. C'est de la sorcellerie. Oyo masa na nga, oyebi mobali na ye. Mwasi azalaki masa na yo. Obeti masa no mosusu ko mobali na ye, c'est de la sorcellerie. Bokovanda na eloko moko na kati na bino. Vie na mobimba eloko wana etikala kolongwaka te. Ti bo vivre na bino yo moko ozalaka dette morale. Ah, oyo azali mobali ya masa na nga. Oyo azali mobali ya masa na nga. Ah, oyo azali mwasi ya master. Ah, oyo azali mwasi ya master. Faites attention. Bato tokoyambaka na bandako. Tosalaka attention. Baninga bino bandeko basi bino babiloko na bino basi kaka bosalaka na ba rouge à lèvres banini o boye boye moto ya na ndako na yo oyambe na ndako rouge à lèvres kuna ezalaka ndenge nini na nzela ba rouge à lèvres asali yo mabe na nzela poudre na oyo opakolaka na ndako poudre poudre kaka siku poudre poudre kaka opakolaka na ndako na nzela ba poudre kaka opakolaka moninga na kosala yo mabe na eloko wana. Toilette eza place moko mabe. Or esalo na toilette oyebi te. Bino na bolali na mbali na mbetu ya osokola kwa kelala ko pesa chambre alala. Ba incarnation or esala bino na toilette bino boyebi yango te. Soki boza na vie de prière te eke boza pe na bana na kati. Ba incarnation ozokende kosala mpo na bana na bino boyebi yango te. Bana bake balali ye alali te. Azosala makambo ya somo na ndako na bino, bapriere akosakana te, azobenga bamilimo na ye po ya monde de ténèbre na ndako na bino. Bino kuna pongi mwasi na mobali, bana mpe pongi. Ntango osisa ba incarnation na ye ake akoti balali na ye na ntango mpenza bolamba makopini boni bien, ah olalaki bien, ah bien, ah moi te nayaki fatigue mais ntina nalaki retard ba une heure, nzoka bana kosala ba incarnation. Ndeko, tofongola miso na bacouple ya lelo. Tofongola miso bandeko na nga, mabala mingi ezokufa lelo ezali baposa na bango te. Kozanga kozala bonzambe, kozanga kozala misu mine, yango lelo bacouple mingi eza kokufa. Mais c'est vrai, mosusu ezokufa na baerreur na biso, mais baerreur mosusu eza kosalama baerreur moko poussé par quelqu'un mpo bacouple ya bino bokufa epanzana. Masa akotia molimo mabe, aza kointoxique, toki tolinga babomi libanda, ozokende bomi kosala baambiance. Mwasi na ndako azosepela te, azobomba, azomela, azomela. Or mwasi wana masa ayebi ke ndenge azomema obongo, ayebi ke mwasi na ndako akosepela te. Kaka masa na azomema libanda, boke bokendaka baambiance. Ntango ozala ambiance, mo telefone ayebi horaire na yo ndenge ozala na mosala, ya bengi na ndako na yo. Mobali oyo amonaki ye boye, yango otikaki moko boye, nzoka bazalaki na ye. Bomba ngai ya koloba te. Mwasi oyo basi oyo bayokaka libanda, oyo ayokelaka mobali ayo akoma koyokela ne bato ya libanda. Okomolela mobali na olino, ambiance ekobeba na ndako, ndenge oyambaka mobali ngo ozwa biso ndenge wana te. Mpo nini matoi ya bato ya libanda? Or mobali azalaki intoxiqué par masque. Or biso mpe mibali, on peut pas se laisser faire comme ça. Oyebi ke oza na engagement, oza responsable. Bamema ngo kaka bongo tous les week-end libanda baambiance, tous les week-end libanda baambiance, tous les week-end libanda baambiance. Ye na couple na ye bamesana bango na bamatata na bango, bango bamesana bamatata na bango. Donc ata mwasi na ye alobi bamesana bango bongo, mwasi amesana na ye ndenge wana, bakoboyana jamais. Salut à toi Mimosa, Mimosa, salut Stéphanie La Rose, salut à toi ma sœur, ça fait longtemps. Nzoka bango bamesana bango na buzoba na bango ndenge wana, mwasi na aboyaka ye te. Aya Rose Abelami Bernadette, losako à toi. Mais yo mwasi no nzoka amesana bongo te. Papa Miguel olobi nini? Masolo ozoloba awa na Belgique, mons ezali awa. Ah, eza partout. C'est partout. Yo ntango okontinue ndenge wana, yo mwasi na yo ekomona esali bobeba, ntango bobeba ya sepeli. Yo mpe lisusu masolo ya masa momi wana abengaki na palais boye boye, kaka masa wana su oyo oyo abandi koseka yo sikoyo. Ah mon cher, oyika poto neza surtout so mwasi abengaki omola na chambre bakomoseka yo. Donc sauvons nos couples congolais bandeko na nga. Bamboko toya déjà bamboka ba problème, bamboka ba facture, bamboka ba stress. Kipe famille en Afrique, kipe bana no awa, omi kipe yo moko, kipe mwasi na yo. Bakodi kidikidi, compte ya carte bancaire, compte ya Facebook, compte ya WhatsApp, compte ya WhatsApp, compte soki ya nini ya nini, tout tout tout. Tovandisa bavi na biso kimia, chers amis. Tosalaki eloko oyo, émission oyo, conception oyo, sauvons le couple congolais, mpo toyeba ndenge ya koelimina baerreur mosusu. Mami la douce, il faut faire attention na bato ozoyamba na bandako. Mais oui, je te jure, il faut faire osala attention, il faut kosala attention. Toyebi kati ya bato te. Avant tolokaka ndenge kindoki na poto ezalaka te kati ya babani te, nzoka lelo ekoma kutu pire ya kosangana te. Lelo kindoki ekoma kutu na ndenge moko ya kosakana te, lelo ekoma kokata bafrontière deux fois te. Basi, bosala attention, surtout bandeko basi, bino nde côté koinfluence bacouple mabe wana ezala mingi na bana basi. Bana basi, baninga na bino baka koconduire bino mingi na baerreur. Aya moni kozala na ambiance na bino, mobali no na ndako, omona abandi kote badeuxième te, yo otikaka ndenge wana, otikaka kende bakili liba mokonzi na Marseille, liba mokonzi somo. Bozalaka bien na mona na mobali, namona baninga moninga mwasi ayaka na ndako na bino, esalaki fiti ndenge bozalaka bien na mobali na yo, asepelaka te ndenge mobali no alatisaka yo, ndenge bolonga na bavoiture ya bien, ndenge bokendaka na bavacance. Amona Patrick Wolo na Marseille aa bien na mwasi na ye, camarade ya mwasi ya motema mabe ayeba mwasi ya Patrick Wolo. Ale yo tikaka Patrick ndenge wana, zoyokelaki boye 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 boye. Merci beaucoup, mama Kave Banjo, merci mpona anniversaire, mpona nakoki une année ya mariage yanga coutumier lelo. Si jamais, bon, ekokaki le 13, mais Facebook atindeli nga photo yango lelo, donc nasali une année ya mariage coutumier nanga oyo nake kobala super en Italie, le vrai chéri na Lyon. Donc lelo nde, donc soki maboli bolinga ata bien masuki, botilanga ata bacœur wana mpona anniversaire yanga na super en Italie, osali une année de mariage. Merci beaucoup mpona oyo basouhaite nga na photo oyo nataki na Facebook. Nzambe apambola bino vraiment. Voilà, merci, merci, merci na bino mpenza. Mama Madele na joie, oui, toyebani boye, mais mitema toyebani te. Bandeko na nga oyo nazoyoba, ce sont des choses vraies. Bozoka bino moni, bozoyobaki na Londres yango tosalama, na Belgique yango tosalama, na Suisse awa yango tosalama. Eyaki esala bacouple ya lelo. Mpona koevite nyonso wana, toya mikolo, biso mo toya mikolo, toyeba ndenge nini ya kovanda na bacouple na biso. Naloba yango chaque fois, eza yango kiyuma te. Mobali so oza na mwasi moko, eza yango kiyuma te, eza kiyuma te. Oza ne vrai yanke, oza moto ozorespecte couple na yo. Mwasi, ndeko mwasi, so oza na mobali moko, ata mwasi mobali okesa bozoba libanda, prends quand même le temps, zwa quand même temps ya kosolola na mobali na yo. Talisa mobali na yo na place ke osala vengeance. Olasaki nga mpe na mwasi na olasaki nga mpe balingaka nga. Vengeance na vengeance esimbaka te, bopanzana. Mais zwa temps ya kosolola na mobali, zwa temps, ozwi mwa temps, ozosolola na ye chaque omita, amoni ozosala nga mpe na mwasi, noki na kolinga libanda, ngai mpe balingaka nga na nzela wenzi, balingaka nga na nzela mosala, balingaka nga. Yo ozala na mosala, ngai atikala nde natambolaka na banzela. Tika makambo ozosala, tovanda, tobokola bana na biso bien, couple ekende bien. Sinon te, nga mpe nakolaka soki na mwasi ozona aza na mwasi ye, mutu esenga mutu azwa nzela na ye atambola, nga mpe na biso nzela na natamboli. Merci Esther Rodriguez, merci mama Helene Mvusi, merci eyokani. Mami la douce, merci, merci beaucoup. Karine Ditu, merci beaucoup. Tiene Nzinga, merci beaucoup mon frère. Voilà, soki nde mobali azoyoka te, ah, so bokende na église, boke bosoli siko na pasteur mabeka, bapasteur ya mobali osi okoki koconfirme bacouple na bino, akomoke kotonga osu libanda. Merci à toi Caro de Monaco, motema kepa kuba di Weston, Caro de Monaco, ah. Mwasi oyo asilisaka bato nzala, mwasi oyo asilisaka bato mposa kozala na niongo. Salut à toi Caro de Monaco. Voilà, vengeance na vengeance esimaka te, bandeko na nga. Donc eza moko kozala yuma te, kozala na mwasi moko, oza ne vrai yanke, okomona mpe vie na yo ekotambola bien, ozala na problème te. Mama mbongo po basa libanda, c'est toujours de l'argent. Basa libanda, c'est toujours de l'argent. Na début akobanda bien, akozala mpe na mbongo, azopesa yo, azopesa yo, azopesa yo. Ntango ozwa esprit na yo amoni mpenza donc okoma na kati ya motema na ye, okoma okosa mwasi na ndako, nakendaki boye nzoka okepa likambo oyo toza so na kobo pla tosona na masta, nzoka yo okepa likambo. Ntango ekomaka na niveau wana, mwasi aso bandi kobimisa siko bambongo, abandi siko kobimisa bambongo, bambongo sikoyo ozwela yango wapi? Ata kobeta kob, omona budget na yo na ndako bandi kobeba, budget bandi kobeba, okoma kokosa mwasi na yo, asombaki eloko boye, okosi mwasi wani, mbongo wana okende kopesa yango likambo, mbongo yango opesa yango likambo. Ntango osala ndenge wana, ce n'est pas une bénédiction na couple na yo, ce n'est pas une bénédiction, mais c'est la malédiction. Pourquoi malédiction? Salut à toi, Dokolose Umberto Totoji Juna Juma, Dokolose Umberto Totoji Juma, na ozelo toujours na micro ya vie publique, hein, Dokolose, nazoluko toujours na micro ya vie publique. Ma Brigitte Anani, salut à toi. Donc c'est la malédiction. Kokanisa te ke ekopesa yo bagrade, mpo mibali mosusu nde tokóma mpo bamonaka nga na danse, il faut nza na basi ebele, lokola natambola na voiture bien, nalataka bien, naza moto ya succès, nga babwakaka nga, nga kolo elamba, il faut nza na basi ebele. Mais tala kaka moto aza na vie ya basi ebele, mobali oyo aza na vie ya basi ebele, esukelaki ndenge na suka? Nakoyebisa bino te, bwa mikolo bomonaka bino moko, mobali nyonso oyo amenaka vini kaka na ndenge ya basi ebele, kuna mwasi, kuna mwasi, kuna mwasi, eloko ya liboso akufaka malheureux, mpo kuna otiki mbongo, kuna otiki mbongo, kuna otiki mbongo. Autrement kuna otiki bolimisa, otiki spermatozoïde na mwasi wana, okipa mwasi mosusu otiki sperme, okipa mwasi wana otiki sperme, ekomi soit malade, ekomi malade ya barein, soit ozwi mpe maladi moko ya microbe ya bien te, ememi mpe na liwa. Donc ça ne sert à rien. Ezalaka nango, eza nango kiyanke te, eza nango na kiyanke te. Kota basi mpe c'est la même chose. Ya des basi ozaki batondaka mpe te, ya des basi mpe oyo batondaka te. Mobali aza nde na ndako, azomonika mabe, me azomona oyo ya libanda, azomona ye sukali, oyo aza na ndako akomi komona ye mabe. Mobali oza na ndako, ozomona ye mabe, oyo ya libanda nde ozomona ye sukali. Mais oyo oza nde na ndako, avant omona ye mabe, kasi liboso azali sukali te. Siko mpo sukali yango esila te, mpo sukali yango esila te, yo mwasi mosala na yo nini? Sa baingrédient, sa baingrédient, ingrédient eza nini? Soki bano okipe so mobali yango malamu te, abebi. Me yeba kozwa soin ya mobali na yo, ndeko mwasi, yeba kozwa soin ya mobali na yo, ezalaka nango facile. Biso mpe mibali toyeba mpe kozwaka soin ya basi. Ya de basi mosusu bana bazwana na mobali wana, mobali wana ayebi ata ndenge bakotaka magasin te mpo asombela mwasi na ye ata ne fût-ce que elamba. Mibali mingi ya solo ketikete, mibali mingi ayebi ata ndenge asombela mwasi na ye elamba te, ata chaussure oyo. Me omona asalaka mpe mbongo, amonaka mpe mbongo, ndako ofutaka no ndako, oui, mais mwasi aza mpe kola fleur, aza na besoin mpe faut kochérir ye, ata ya mingi te, ata une fois wa chéri, mafuta opakolaka yango oyo, jour mosusu bazwa soma mafuta. Merci papa Raidi Nzuzi. Likambo lobi miso ekóma ndenge wana, mobali ayebaka ndenge asombela mwasi nini boye te, ayebi te. Mwasi mosusu omona azalaka mpe na besoin asokipe na mobali ya comme il faut, mais mwasi akomona barecule mpana mpo nini? Amonaka yo mpo osokipaka bien na ye te, okipaki te. Bafeti mosusu tobimisa so mwasi na bafeti te, ekoma kaka ye moko, ye moko feti, mwasi otikaki na ndako ya feti. Likambo nini nini ekoma koloba o ya mwasi apalin, mwasi apalin babimisaki pamba pamba te. Donc ya likambo nde mutu okobimisa libanda, mais ya ndako oza kobomba. C'est une erreur oyo tosalaka ya kosakana te, biso mibale. Mwasi oyo, il faut bamonaka ye libala, faut obimisaka mwasi na yo, ezofaire partie na bolingo na bino, na couple na bino. Mwasi azomonaka naza quand même na valeur epa mobali na nga, abimisaka nga partout. Il faut obimisi mwasi na ndako, soki likambo ezalaki libanda, likambo nde aniokwama. Ezoswa ye, ozobina pene. Donc yango, soki mwasi, mama, soki oza mwasi ya ndako, obimi na mobali na bafeti, keba, sala attention, bina nde comme il faut mpenza. Niki, mère de garçon, salut à toi. Ngai Congo, salut à toi. Bina nde comme il faut, kanga ye mpena serré, aza mobali yango. Mpo nini? Soki bamakango baza wana, akonionga motema, ekonionga. Olobi so, ntango obenga toko jona, akosilika. Ntango mobali akobenga ye, obenga nani yango? Sia yo ndenge na tula, ozobina ndenge mwana tokangi ye mpe te, kasi mwasi na ye moko, mwasi ni moko ya ndako, mwasi ni moko ya palin. Voilà, sala bongo, mama, oza mwasi na ya ndako, ozobina, nokangi ye mpena, po on sait jamais place oyo na feti wana, makambo baza wana. Même chose mpe na biso mibali, nabimi na momi nanga pale, ntango naza ne wana, on sait jamais. Mwasi mpe kaka nete eyebi te, basi ozomona lelo nde bakosala babuzoba ebele ebele. Nabimi na place, nabimi na fo nabina na yo, il faut nabina na yo. Etango obina na obina na comme il faut, moto aosangela wana mwasi na nga ndako. Donc si sangi nalia na motu, nakolia no na motu. Si sangi nalia na poitrine, nalali yo na poitrine, oza mwasi na nga. Soki jomo likango mo bazwaka yo, aza libala, aza place wana, ekosali bien te. Merci beaucoup, Djemba Shucha, merci beaucoup. Soki John abazwa momi, aza na libanda, John akosilika, mpo likambo bombanda esala toujours mpasi. Ntango yo mbala azala mosala, ntango mbala okende mosala, ntango yo obengana, sikoyo obengana John, John mpe mona tomboki, asiliki. Petit, obenga nani? Petit, obenga nani? Fanda kuna yo, petit. Eh. Okanga John nde soni, omoni bien ke nga naza na okanga John. Eh. Mais mobali na ye, zuwa yango to ekomi ya nini? Zuwa yango ekomi ya nini? Na bandeko, tosala vraiment attention, bandeko na nga, tobatela bacouple na biso. Tosalaki émission mpona ngo, balobi te ke Didier Masuki naza danze, Didier Masuki alingaka basi libanda te. Te, biso tu toza bata masumu, toza bata masumu biso nyonso, mais tolingaka kokwea na masumu wana te ya kokelingaka basi ebele libanda tant que oza déjà marié. Tolingaka eloko wana te tant que oza déjà marié, okelingaka basi ebele libanda, oza na malchance na couple na yo. Likambo toloba yango chaque fois, ce n'est pas une bénédiction, c'est une malédiction. Toza komema na ndako, c'est une malédiction. Merci beaucoup, Elisabeth Lubemba, merci. Eza malédiction oza komema na ndako. Nga na danger, soki ekini boye, bapesaki bangolana na nsima, molongo molongo sombo. Ah, jika jika ye, jika ye, ye bamoni na kitambo ambiance, loyi bamoni na bandane ambiance, loyi bamoni kuna na sheta na bon marché ambiance, lobi kuna soki na nini ambiance ya mosu. Mbongo yango oyo omemi na kini wana, mbongo oyo mwasi anyokwami nango mpo bokende kosala eloko moko ya bien na Kinshasa, hein? Te, ketikete, ata bakimi nga le problème, ata deux personnes, soki bazoka conseil oyo, soki toyoki yango, tomettre en pratique, c'est bon, c'est bon. Eza lokola église moko, bato bayaki ebele, mais Nzambe aza na ye te na kati. Mokili, église moko boye, bato baza moke, Nzambe aza na kati. C'est ça, c'est ça. Mutu mwindu alingi vérité te, c'est ça le problème. Mutu mwindu alingaka vérité te. Or monde etama na vérité. Même Jésus mutu aloba yango: il est le chemin, la vie et la vérité. Je suis le chemin, la vie et la vérité. Mais sikoyo, lokola Satan alinga ne vérité te, yango moni baoyo basalaka yango baokima, bakimi. Yango moni bazokima. Totambola bien na bacouple na biso, chers amis, totambola bien, totambola bien na bacouple. Tozobebisa bacouple biso na bajemomi na biloko moko ya mike mike ezanga na motina. Tolingi dialogue te na bandako, dialogue eza te. Mwasi azoloba na okomisi mwasi lokola zoba moko boye. Ah, petit, oloba nanga ndinga nabengisa yo, vanda kuna, dinga na mobali. Babiloko wana tu, mwasi amesani nango trop. Yokanisi kaka mwasi akoma lokola zoba, nzoka mwasi amelaka, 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 bomba jour akoexplose po. Okamwaka, petit oyo kambo asali nga boye mpo nini? Abandaki koloba na yo, ozonga koyoka ye, ozomona lokola zoba, omoni lokola zoba. Mwana azosenga dialogue, ozomona lokola zoba azosenga. Tala, mwasi amonaka mosika par rapport à biso mibali. Mwasi amonaka kuna, mobali amonaka awa. Vision ya mwasi eza vision ya aigle, emonaka mosika, mais mobali tomonaka pembeni. Tozomona yango, tomona yango ke na kini, bozomona ndenge. Merci beaucoup, Bertin Kusungana, merci beaucoup, merci beaucoup. Wamanga Aimé Kiangala, merci à toi. Bavoisin babundi mpona bapesi ketiketi oza. Voilà, ça fait mal. Même chose ya bana basi. Lelo bana basi na kini, soki mona basi ya mabala na poto, mais tala mobulu baza bakesala na Kinshasa. Basi ya mabala na poto awa, baza na bana misato, mine, mobulu na Kinshasa, baza ebele. Bomiyebi, bandeko basi boza kotala nga awa, bomiyebi na nyonso boza kotala nga. Elobi teke bino ti boza basainte. Eza na mosusu boza mwasi ya libala, mais oza likango, soit na Kinshasa, soit na mboka mo quelconque. Bamot de passe na bino, mibali na bino baza nango te. Pourquoi obombela mobali na mot de passe? Mpo na nini? Mpo oyebi koza masolo ya bien te na baréseaux sociaux na yo. Si vraiment que boza na clarté, mwasi na mobali, il faut opesa bamot de passe. Moto aosolisa yo, bazoba te, kasolo na mobali na yo. Moto azosola mobali na yo, azoba te, kasolo na mwasi na yo. Pourquoi okobomba sikoyo nini na réseaux sociaux? Olingi te mobali no azala nango, c'est que oza na masolo mabe na kati, c'est clair. Tozokende wapi, bandeko na nga na bacouple ya lelo? On va où? Tozokende wapi, bandeko na nga? Tozobeza bacouple yazo pour rien, pour rien mpenza. Ntango otala bien boye, baséparation ngo, makambo tokabwanela ezanga nango ntina. Mwa likambo kaka ya moke, bokaba ah, kaka mpona eloko oyo, kaka mpona eloko oyo. Mobali mosusu ayoki kozwaka likambo libanda mpo ya nini? Mwasi ne kaka ndako, mibali mingi na ndako, manzaka ekuba. Soki ozwi linzaka ye mamisa monene na omisa mpe elandi, soki atuti yango bo tétanos, tétanos ya kosakana te. Mwasi ayebi ata ndenge bakata mobali manzaka te. Bolobaka te o mobali kaka basali nde losuka makendaka te. Wana bokosaka, wana pene eza lokuta. Basi, eza lokuta. Oyo mobali atosaleli ye nyonso, yosala kaka rôle na yo ya kimwasi, tu seras béni. Par rapport quoi? Par rapport ya barôle na yo ya mwasi oza kosalela yango. Salela rôle na yo ya kimwasi. Mobali nanga, chemise na ye ebebaki, oke korepasse. Mobali nanga, basi mingi na poto lelo bayeba ta korepasse bilamba ya mobali te. Eza ligne de choses ya kokoperdre mpe mobali oka mpona makambo wana. Soki mobali, mwasi mosusu azwi libanda, ah, amoni elamba ebebi, ake asokoli, arepasse, atie na cintre, atie sachet wana, atie na placard, pantalon boye. Mobali azomona tout ntango baza fête ya brusque boye, biloko tout eza prêt, pantalon ezali nini. Mais mwasi mosusu, tala nyonso kaka na telefone, kaka na telefone. Elodi Nzuzi, basi nyonso te, oui, ma oyo basalaka bongo. Toyoka sikoyo conseil. Likambo tout, exception ezalaka. Likambo tout, exception ezalaka. Babi teke basi nyonso baa bongo, comme quoique comme mpe mibali, babi teke mibali nyonso baa bongo. Non, mibali bazali bien bien, oyo bazobatela couple na bango, azala bien na mwasi na ye, makambo tout bazala na bango bien. Mwasi simeke etambola na ye, akikungola bambongo na ye ya moziki, ke asuki mpe na mobali. Mibali mingi balongolaka bachaussette na bango, baya makolo, bachaussure. Botala manzaka ya mibali mosusu, moto abeta bala te, mondeye moto abeta football na makolo ngulu. Soki oza na respect na yo te, mama Minouche, eza likambo ya lisolo tooloba, eza likambo ya kosolola na mobali na yo. Oyebi, tokutaka na éducation na bandako na biso, na bacouple mpe toakozaka baéducation na couple. Ntango tolobaka ke l'homme quittera sa famille, s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair, toloba yango kaka na monoko, mais eza makambo ebele eza na kati, eza makambo ebele ezaka na kati. Salut Mimi Masonga, salut à toi. Motema Bilu Masonga, salut à toi Mimi, plaisir à toi ya komona yo. Ntango mwasi awuti mobali awuti boye, basangani, bakomi eloko. Mwasi na mobali, il faut ozala na désir moko, il faut bozala na désir moko, il faut bozala na complicité bino mibale. Soki mwasi aza makambo boye, mobali makambo boye, mama. Papa, ata boforce, suka yango bopanzana, suka nango bokopanzana. Ata boforce mwasi na mobali, faut bozala délire moko. Soki mobali alinga nde banganda te, mwasi mpe kota na jean mobali na yo, ou yo osali tu oconvaincre mobali na yo, bokoma bato banganda bino mibale na kaka bolingo. Bon, nalingi mwasi nanga, mwasi nanga azala bakoti na jean mobali nanga, mpo baproblème ezala te. Kozala banganda, so bokende bino mibale, eloko mabe eza nango te, po boza mwasi na mobali, boyebi ndenge nini bokoselige mwasi na mobali. Boyebi ke so nasali boye, couple na biso ekobeba, so tosali yo, couple ekende bien. C'est ça. Eza yango kaka te ko soki moke bangana mingi nde couple ebeba te. Mwasi na mobali koza badélire moko. Soki mobali alinga bilamba, mwasi mpo olinga bilamba, omoi botamba badélire moko, problème ezala te, po boza délire moko, mwasi na mobali. Bonsoir Myriam, Myriam Esther, bonsoir à toi. Victoire, Victoire, salut à toi. Okomona boza, salut à toi Maître Zefi Kapesha. Otema maman Atosha. Salut à toi Maître Zefi. Zo exemple ya Maître Zefi na maman Anto. Voilà. Tozanga mwana Suisse awa. Couple wana soudé ya kosakana te. Baza délire moko, mwasi na mobali. Baza ba délire moko, mwasi na mobali. Mobali alingaka nde baaffaire, mwasi mpe alingaka baaffaire. Moi baza délire moko. Po bakabwana eza pasi, baza soudé. Mais soki oyo mobali badélire na ye mosusu, mwasi badélire na ye mosusu, eza pasi. Yango ntango tolinganaka na début, il faut kosala effort ya kosololaka: nga nalingaka boye, nga nalingaka boye, nga nalingaka boye. Soki boa délire moko te, ekosimba te. Mama Mbilabel abaki eloko mona interview. Mama Mbilabel azali très sage. Na batuni ye question: bosalaka ndenge nini sikoyo soki oza na mobali oyo aza artiste te? Mama Mbilabel alobaki yango clair, abiki ekosimba te. Soki na bala eke obali motu aza artiste te, ekosimba te. Mpo ya nini? Mpo ayebi badélire ya baartiste ndenge ezalaka te. Ayebi ke artiste basala boye, bakopesa ye biso, bakoyamba ye boye, mais motu aza artiste, ayebi eza badélire na biso, c'est normal, bakovanda esimba. Mpo nini? Baza délire moko, baza boulot moko. Siko soki boya délire moko te, ça va pas marcher. Mais siko mpo bokoma délire moko, c'est facile. Esangoka lisolo, lisolo, lisolo. Boketa place moko na vacance, place moko bana, ata bona bana, wi bana baosakana kuna, bino bozwi temps, botie bachaise longue na bino, mwasi ya bali bofandi, bozosolola. Ce moment là couple ekomaka elengi na kati. C'est ce moment là bozo voyage na avion, mwasi na bali bozosolola. Mwasi okomisa mobali lokola master na yo. Soki couple ale epanzani, loba Nzambe ye moto alingi couple ofo epanzana wana, loba Nzambe moto alingi ke bokabwana. Soki kaka mwasi nakomi master na yo, mobali no akomi kaka master na yo, esili, couple ane evandi libela. Bayebi na bayebisa mwasi na yo ke masa kosa attention, mwasi na biso mare tomonaki clair te na garçon un tel. Ok, c'est bon, nayoki nanga, c'est bon, eleki nango, eleki nango. Okotuna mpe mwasi na yo te. Mpo nini? Oyebi ke mwasi na yo, oza na confiance ya mwasi na yo. Oyebi jake bato ya libanda bayaka mingi koya kobeza bacouple ya bato, bayaka mingi koya kotia makanisa mabe na couple ya bato. Tu t'en fous, oyoki na yo, esili nango. Mwasi mpe soki oyoki, esili. Mwasi eza te, so oyoki alemba ntango oyo okomi soko nini, longo okangi omona butu nango ciseau, olati jean et peut-être olalaka na robe de nuit, okomi olala ba jean, okomi otia mobali ciseau, tout ça, ça se passe pas comme ça. Mibali mpe tolinga so lelo tialinga ciseau, lobi ciseau, lobi wana ciseau, cinquième fois ciseau, ah, akonga siko nakomisa yango béton. Mibali bazalaka bango ndenge wana. Lelo ciseau, lobi ciseau, basupportaka tomonaka mobali ba akepe libanda. Avant kokóma niveau basizo, zwa ntango solo na mobali na yo. Ntango nayoki boye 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 boye, est ce que eza ya solo te? Chéri, eza ya solo te. Olingo na fe pouvoir, eza ya solo te. Tasala boye boye, tozwa, tobenga, tosala boye. Ezaka makambo ebele ozo okoprouver mwasi noko eza nango ya solo te. Mais lelo nyonso wana esili nango, ekufi nango na bacouple na biso. Lelo nyonso wana ekufi, bandeko na nga. Yango bacouple ezopanzana. Kibomoko oza mosusu na bacouple, kibomoko eza susi na bacouple. Basi lelo babosani barôle na bango ya kibasi epai mibali na bango. Mibali babosani barôle na bango ya kimobali epai ya basi na bango. Eza facile. Basi lelo na Poto bamipesi misu na misala. Bamipesi na commerce, bamipesi na business role na place ke asopa mobali comme il faut ndenge Nzambe atindela. Non, non, abosani barole na bango. Bofungola bachaussette ya mibali ndenge bamakolo na bango, tala makolo manzaka, makolo ndenge ekoma ekubakuba, ekozwa otan combien mposala mobali manzaka? Ezala ota mingi te mpo osala mobali no manzaka. Non, prends ton temps. Aza mobali na yo, aza rival na yo te, aza mobali na yo, ton mari ou fiancé na nga, aza ya yo. Soki osala ye bongo te, mingi bakendaka mpe na biloko wana libala ke bake na ndako moko, amoni mwasi na osala mobali na ye bongo, ah, avandi nie, ah, mais yo ma danger, yo nalongolaka yo, papa, yo olingaka bongo, Antoine, meke Zefi, yo olingaka bongo, mare anto, soki osala yo ndenge wana wana. Lida Lubaki na Lwanda osala mobali esiko manzaka, Lida Lubaki aosala mobali manzaka. Yo na ndako ya Lidia, Lidia Lubaki, yo pene wa danger, papa, olingaka boye. Nzoka yo na ndako no mwasi no asalaka bongo te. Ntango oya na ndako na yo boye ya solo Ive Mokanzo bakando okoma trop na baproblème. Omona ntango wana ndako na yo boye, mosuku ololoba, olobi te, yo ozwi kaka oleli mwasi na olinu mbala moko na place ke oloba na ye. Olobi te, oleli kaka mwasi na olinu, okomosala mwasi wa buzoba, mwasi aloba no, bozo répondre mabe, donc harmonie ya ndako eza nango lisusu te. Misu bakomofanda, misu bakomofanda poto, ah, bafanda, tika bafanda kaka poto wana. Bana so bana baza, bozosolola, ata boke na chambre, omona mwasi apesi mokongo kuna, mobali apesa mokongo kuna. Bacouple mingi eza yango ya kobeba lelo na poto, mais or eza yango facile mpona kosoigner yango, c'est vraiment facile. Nde tolobaka, avant ke totia no Nzambe na kati, biso mona mwasi na mobali, première amour tozala ntango ozolinga mo mwasi mpena na début: "Ah chéri, je t'aime beaucoup, nga na kosala boye mpo na yo, na kobala yo, na kosala boye." Motema ndenge ebetaka ntango ozolinga mwasi no na début, ntango mobali alingi yo na début, ndenge motema no ebetaki, ebetaka tous les jours na bacouple. Ndenge mindele basalaka, mundele du jour au jour, mundele du jour au jour, bolingo ekolaka epa mindele, bolingo ekolaka. Mais epa na biso bato mwinu te, bato mwinu bolingo ekoma ya défi. Eyebi nango ndeko na nga ketikete, bolingo ekoma ya défi mpe bato mwinu, surtout biso bato mangala. Ah, ya pene menge na bango lupango, ah, nga mpe fona alakisa ye kinga mpe na mobali, nga mpe fona somela famille yango lupango. Ya su bolingo te, soki ekoma défi, eza su bolingo te. Mais oui, lelo basi ntango baya kolinga yo, eloko oyo nalingi naloba mpona tosukisa, ntango bala kolinga yo, bana bazalaki te, bozalaki bino mibale, bana baza te, mwana aza te, na boboti te. Nalingi yo, tokovanda, tokobeta, tokosala boye boye, tokobota, tokosala. Mais ntango bana bakomi koya, bolingo ekomi kaka bana, bana, bana. Bolingo 70% ekomi epai ya bana, 30% epai ya mobali. Libala na eke na kokufa. Kanga date lelo, eke na kokufa. Mpona nini ekoma bana? Lelo na poto, mwasi akoma omona kaka lokola na bana, donc noko soki ameki ya kokende, anofutanga na bana. Noko soki akei, anofutanga na bana. Obosani ke ntango bolinganaki, bana baalaki te. Mobali ayaki kolinga, bana baalaki te. Bolingo okipaka nano mobali na yo, oyembaka na lukambo mpo bana balia, ye moto asalaka nyonso mpona yo na bana. Mais yo bolingo ekóma nango kaka bana, bana, mobali bolingo ediminua. Mibali mingi baza na problème wana. Mingi mibali mingi baza na problème wana, basi bakonyokola bango mingi, bolingo ezaka pa bana. Or c'est donc erreur moko grave, c'est une forte erreur, c'est une forte erreur. D'abord mobali na yo, d'abord mobali na yo. Mwasi moko pete na poto awa baboyana, batike na basi 7, 8, 9, 10, azwaka mbongo ya bana, abongo na mbongo ya bana wana, aza na ye te. Bango bazwaka mango oyo soki na Belgique kuna, so babenga yango nini, oyo ya CAF na France, biso mpa na Suisse, baassistance sociale. Ah, mwasi moko te bafutaki mbongo wana ya. Bapension alimentaire abonga nango aza te, aza te. Donc zwa soin mobali na d'abord, mobali après bana, mpo mobali ndayaka liboso kolinga yo. Koma ye bolingo mpa mobali, okolongola yango, ekomi kaka epa bana, epa bana, epa mobali olongola bolingo. Bolingo eza so mingi. Mobali soki ye azo bana, boyoka nango, ogangela mobali. Atalaka biloko kuna na cuisine ko naoki pene mobana. Or mwasi oyo areflechisaka d'abord, abongisa déjà biloko mobali. Ntango mobali akoya, ya mobali eza déjà prêt. Aya azoki mpe na ye bana, mpo ya mobali eza yango déjà prêt. Mobali asa yeka, asa abongisaki biloko ya mobali, bilamba mobali asa abongisaki tututututu. Mais lelo te, ya lelo te. Lelo mobali mosu akoya koka, mwasi na alambi na ye kulu te, azolambi na bana, azoservi nanu bana. Mais mobali auti mosala, aye mia. Mia bana mingi. Lelo les deux côtés na bacouple eza makambo mingi eza kokende malamu te. Obombaka mbongo, mobali ayebaka te. Osomba bapalin, mobali ayebaka te. Osala makambo ya danger na Afrique, mobali ayebaka te. Oyebisaka bandeko na, koyebisa mobali te, koyebisa mobali te. Mais mokolo mobali akoapprendre yango, yeba vouloir ou pas, bopanzana, mpo likambo to obombi, obombi likambo to obombi, obombi, suka yango ekoyebana. Mokolo mobali akoyeba, bopanzani. Mobali anyokwamaka mfi, osalaka te, mobali moto asalaka, azokipe palin. Zwa mbongo, bosomba biloko, oliaka na bambongo wana, olie babien oyo bambongo wana mpo bobomba, obomba na songo liputa, olie. Eza mpona bien couple na yo. Ndenge mobali wana abimisa yango, yo ekoma mpona kosungela yango libota na yo. Okipa kutu ata famille mobali te, otindela bango kutu ata rien. Ekomi mpo yosungaka nde libota na yo. Babolingo ya solo eza susu te na poto ya lelo. Vraiment merci, bandeko na nga, na bino tout oyo bolandaka émission oyo, Sauvons nos couples congolais. Bonsoir à toi, Roger Byzance, bonsoir à toi. Okoti retard vraiment, mais olanda oka na ebandeli. Merci na bino tout. On est presque dans 3 minutes 21 heures. Bamosusu bakolala, lobi bamisala. Merci, Nzambe apambola bino mpona bino tout oyo bolandaka émission oyo. Fex Bofenda à l'Italia na Lyon, bambote na oyo epa ozali mpenza motema. Mama Nicole Mvula, merci beaucoup. Ketikete, tosala effort, ndeko na nga. Basi na mibali, tokoki kosauver bacouple na biso facilement. Eza nango facile kosauver bacouple na biso. Sauvons nos couple congolais, eza facile. Zwa temps ya dialogue na mwasi na. Le problème eza mpe basi mosusu bayokaka te, basi mosusu bayokaka te, mutu blende. Mais zwa toujours temps ya kosolaka na mwasi, zwaka toujours temps ya kosolaka na mwasi, zwaka toujours temps ya kosolaka na mwasi. Aza mutu, c'est la même chose. So mpe mwasi aza mutu, aza na respect na mibali mosusu, ezaka ata na mpe classe, takola na ye voyou, donc aza na sens ya vie te. Mwasi azoloba na, azomona lokola pamba, azomona lokola pamba. Ok, non. Merci maman Minouche Jetou Kiala, maman Jetou Mika, mabote na yo, Esther Rodriguez, Roger Byzance, bino tout, Keti Kete. Dommage, nayebi kaka komba Keti Kete, mais yo oyebi kaka système eza baya bafo Facebook eza mibele na kobwaka na kombo oyo nga nazomonela yo awa. Kombo normal nayebi te. So oza mwasi mpe soki oza mwana mobali, Nzambe azala na yo mpenza. Bambote na yo, opartage yango siko mpe na bapage na bino. Eza kaka mpona kopesa conseil na communauté congolaise. Sauvons nos couple congolais. Lelo natia yango direct na YouTube te, mais lobi nde kozala en différé na YouTube. Celestin Soba, olandi te, landa yango kaka na ebandeli. Vraiment, Nzambe azala na bino. Famille Masuki nyonso, bambote epai wapi ozali. Mon grand frère Kongo Alenga na niveau Allemagne, bambote ma epai ozali. Mon grand frère Eli Mananga, bambote ma epai ozali na niveau ya Belgique. Sere na nga Adrien Kinkani, mon beau frère Dominique Milene Mambweni, hein, Rodrigue Kinkani, Espoir Kinkani, Lili Masuki, Jackie Masuki, mon beau frère Rife Masamba. Vraiment, famille Masuki nyonso, nyonso, nyonso epai wapi bozali mpenza, bambote na bino mpenza, hein? Nzambe azala na bino. Ya Marceline, vraiment bambote na bino nyonso epai wapi bozali mpenza, bino tout bolinga Dide Masuki. Fiston Malula na Lausanne, mpe na ngai 00 Moto Gashi, autrement dit Raf Botela, bambote na epai ozali, mpe na ngai Gobelisha motema mère Siko, La première dame de Lausanne, maman ya Rige Andy Luwawa, un enfant pas comme les autres, Andy Rige Luwawa, un enfant pas comme les autres, bambote na epai ozali na Lausanne, Kepa Kubadi Weston, bambote na bino tu bolingaka Didier Masuki, bambote na bino, bino tu bolingaka vie du public, bolingaka émission Sokono couple congolais, Charlie Malula, bambote na epai ozali, bino tu bambote na bino. Ani Makwakala na Canada, Makwax, Ani Makwakala, bambote na epai ozali, super Anita Lelo, vrai chérie na Lyon, ma femme que j'aime beaucoup et j'aimerai toujours beaucoup, je t'aimerai toujours, bambote na epai ozali, famille Lelo, mama Bibi Lelo, mama Clément Lelo, bino tout, bambote na bino epai wapi ozali. Lida Lubaki, bambote na yo epai ozali. Petit na nga le grand rugbyman Pedro Matomina, mwana osala fierté ya bangolais na rugby na Clermont-Ferrand. Pedro Matomina, bambote na yo epai ozali. Vraiment, merci beaucoup. Tomonani bongo lobi encore, ba sujet ezali ebele. Bolingo na mitema ya bato ne dépend pas na bolamu oyo ozosala. Mpona ekuta na Barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa. Bolingo eza nature ya bato ya mokili te oh. Bolingo eza nature ya bato ya mokili. Salut à toi le grand maestro Maya Nicole, salut à toi, bambote na yo mama Maya Nicole, la présidente ya association ba mama biso na biso, ba artiste comédien nyonso ya RDC Congo oyo baza bongo awa na mboka poto. Mama Maya Nicole, bambote na yo epai ozali. Babosani bolamu Yesu asalela bango. Bolingo eza vraiment nature ya bato ya mokili te oh. Bolingo eza mpenza nature ya bato ya mokili te oh. Bolingo eza yo Yesu. Oza ebale elongolaka bokauki na esobe ya mitema. Merci, au revoir et puis à demain, merci. Oza ebale elongolaka bokauki na esobe ya mitema. Kala Ingangu, Kala et technique. Avis du public, peuple aza déjà libéré. Du public. Eh, vie du public awa masolo so olingi oyeba fo leka awa, yo lekaka wapi? Biso na bango tokokani te. Avis du public babi irresponsable akenda toilette maboko pamba te. Surtout eza ya bango te, mpo mwa papier hygiénique ezala quoi, mais papier hygiénique ya chasseur ezalaka likasa, mais oyo ya nanasi abanga kosala yango bokila, abanga kosala yango mpo bokila obeba mwa nzube nzube ane compliqué. Tout le monde n'est pas tout le monde. Bosaka na basite na bino epola, mais awa te quoi. Ah, nakoboya, ah, nakoboya po basite ebele ekomona kitoko ya foto ya cimetière, omona moto aotala na kati akoma mikuwa, titre ya makasi, émission elemba, mais awa ni émission na titre ndenge moko ya Didi Masuki, toujours na top quoi, wumela. Papa, kamwisa ngai mwana na yo, telema nazwa kimia, telema na bomoi na ngai. Na nyonso ekotelema, namona nkembo na yo. Nzambe, Nzambe, Nzambe na ngai. Akamwisa ngai mwana na yo. Telema nazwa kimia, telema na bomoi na ngai. Mpe nyonso ekotelema, namona nkembo na yo. Papa kamwisa ngai mwana na yo. Telema nazwa kimia, telema na bomoi na ngai. Mpe nyonso ekotelema, namona nkembo na yo. Makasa libota na nga ona Yesu na nga. Libondeli na ngai. Papa kamwisa ngai mwana na yo. Telema nazwa kimia, telema na bomoi na ngai. Na nyonso ekotelema, namona nkembo na yo. Nzambe, Nzambe.